Allô, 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 allô. Allô. Un peu d'éclaircissement, hein, comme on dit en français. Allô, beaucoup, t'en as belé, beaucoup, t'as beaucoup, t'as tout ça, monde matanga, monde attitude, monde yako sambela, monde yako lela, tout lela Angelica Madelena. Biso tout lela Angelica Madelena. Biso nyonso tozo lela Angelica Madelena. Biso tout lela Angelica Madelena. Sarah. Kochano nga dute kuna ke lekechu ke ba poto na yo kosanga te poto na ngezo kosanga pona ke poto mbale belé Sarah. Na biso vete pona ke poto 2 fois 4 fois 5 fois ezanga. C'est pas donné à tout le monde de konanga moi si. Yo ko lo bandolo bana te. Moi tant nga lekechu na créer groupe WhatsApp. Poto ça l'organisation ya Angelica. Parce que ba te bébé zaki content c'était pour yo kota na kati ya groupe ya WhatsApp wana. Soit disons que Sarah Tola, autant soit en Angelica, moi Sarah Tola côté dans groupe te, ngale kechu. Naki mutema mananga mabeo bozolo bake bo lati sanga ngo manetso za maline. Nga mutu le kechu na défendre yo la défendre non, Sarah Tola bo Angelica te. Eza ba guerre internet arrive à quand muta kufi ba pour meilleur que quitter mati. Non, ngana telemelio parce que okoki jamais ko finga muto akufi. Ata ba problème kitaki mataki. Peut-être yo saroli ba grandeur ya Angelica te tout le banane. Parce que biso te bi grandeur ya Angelica la malgré parce que na temps souka ba Angelica to finga ngati. Les tu na zo ba matière so soli na Karine na ko publier yo na ko sala boye na ko kende boye na ko songa boye. Na yebi angote. Tandis que tu gardes biso tout attitude na biso to lela muto a biso qui être cher pa na biso o avec ko sepesa biso na mama zali ko sala de un d'abord Sarah ce que la question qui est Angela et qui est Angelica. Angelica Madeleine ozo mona yozo finge bembe na ye. Je pense pas que Karine Mokonze sika zali a rolingota nga komo na bolamu na ye tandis que o finga liwa Angelica. Je pense pas Karine Mokonza Rolingango. Parce que Moutaïli Biso Angelica na kati ya réseaux sociaux c'est Karine. Tant que madame aidaka Karine, Karine abakanga na prison na ndenga zela kala muso wapi babundaka na Mike Lokamba. Angelica na ya latali puta kimamba mazo ya défendre pour na Karine. Il y a grandeur ya Angelica te Angelica ni Saratola. Il faut éviter. Nana nga fingo, nana nga tongyo. Ngale que tu combien d'émissions les qui na carte internet a nazo télé nazo nazo linga batanga kombo na te nazo pegisa bato tika ye asale loko te sa mama matanga ya rivaka ne balatsa ki ya Gabi Kolo bakola ça fait Sarah ça fait quoi nana fingi yo Sarah okangisa ba nani muto ko bango nani okangisa ba nezo muna yo madame yo nani supérieur ya nini nana fingi yo bat ba lobby bat ba kondana ka muto loba maka oh. Non. You go matabatu nyonso te Sarah. Oh. Kolinga to bi placer la place mo ko la mo ki la tongo bendo finga na o ebembe no finga na o batu bat ba olela na bango yo ko mosala ndeti yo za supérieur ya batu nyonso. Non, arrêtez. Biso souffrir na YouTube oh to moni ba passe na YouTube ah ebele boya ki ba fan na ba YouTube ebele boye ko landa ko biso bo sepla na biso bo mo kanga mana biso bo mo landa biso ti bombe ba mo cha bino pe kalo na mokili. Biso to souffrir. To souffrir na YouTube, Bo arrêter un peu na bino bozo sa na kati internet oyo. Peut-être bozo le Angelica na sentiment pour akufu parce que oyebi ete. Bo moni eloko te parce que tanga okufa tanga osa ma matière, bo na ba délire bo mo sakana na biso to yito passer de ba bon moment. Na ba équipe nationale na biso za na Angelica bino bozala te. Mo wo ya ta sala ki o mabe ata na ba problème lingala pe ozo kata lingala ozo tia komba Karina kati parce que Karina se plana yo sara combien fois yo finga Karine na internet ocha na photo ya mama ba Karine yo tia na status na yebi yango te na ba page Facebook biso finga na ba internet bo sala ba guerre so sala ba internet na ya ko sala ba tumabe
bozoyi Angelica ngote biso foto nganga ileke chu Karine Jael Wadol banani toze bele foto le Angelica parce que soki muto alo mabe Angelica ata mabe na eto ko telemela ngoto ko linga ngote eza mabe asalaki na bola masalaki yo eza problème te parce que Angelica na Karine alinga ka mingi azali ko landa mingi Karine ye mo Angelica va kufa kutafinga ka Karine baba akota ka mama ya Karine asala o akoloba yo ko matila mutu nyoso te il faut arrêter de kolanga mwasi ba vidéo ta la vidéo ko na za défendre le kwanga nana défendre ki lo kwanga na kati ya réseaux sociaux défendre yo botika sara ngale kechu ki poto na ngeswa yo mais kende poto bakangi ngote poto ya pona mutu nyoso ti poto za pona mutu nyoso tiko ko tsa kombo ya Karina makambo za vino sa makambo na ye yebi choc zo ka pona Angelica te yebi pas zo ka pona Angelica te ata ko sola ta ba problème mutaluka cha muninga mbele azate mutaluka boma mutu azate seri na biso mutaluka sala mutu mabate ka seri na bino boye ba malade ko bi ko tiko bwa kelaka batu ba bitema be ko batu ko kufa to mo sa mbele pona nini bongo uta kufi na déjà asalo mabe te bon mabe yo sala fali yo senga fali pardon mabe yo sala fali o fingo Emilia fali tina ba famille na ba ndekola yo eskiza pa fali po Angelica va kufa bala sengo kaka pardon elle est obligée ya ba ko kufa so disko yo pardon pe kufa ka avant Angelica ngeza la ndeni yo ngo singa ba pardon na makabo yo sala ba sur internet mais il faut arrêter. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Ils ont mon passé, ils ont mon terre. Ils ont mon passé au biso à l'école, ils ont mon terre. Ça veut dire que maman a zaki mécène. Aka mécène, yemo akota ki na ba délire na ba YouTube parce que mutu talinga sa délire na ndenge na ye. Yo role kana TVT, ole kana internet, on go finge bembe, on go finga mabatu non. Ça il faut arrêter. Azaki partout ba ngai leke chuba tebe ba boya ko kota na groupe ngam na zaki na telemela ki ko kota na groupe pour évoluer au participer na organisation matanga parce que yo sara otika obo Angelica te obo miete eze loko te za matanga za ba discuter no bo sala ki mi ko matela batu boye te jamais yo ko matela batu te. Tu as dit que vous comprenez comme YouTube. YouTube, c'est que lobby, là, il va payer $1000, là, il va payer $200, il va payer $300. Biso, kola, bambon, à YouTube, peut-être, kola, déjà, tu vas game, tu vivras déjà bien, tu évolueras déjà. Biso, oh. Ça va intimider mututé, intimider mututé, pour ça muto kangisa te, pour ça muto mimana parquet te, pour ça muto ça muto loko te, pour ça kangi pe batu ba bimana bango pe kaka yole bakanga pa fali, obimaka na ope kaka obomaka mututé, o sala pe muto loko te, fali po obomaka te, eloko pe te. Oh. Yo zo Angelica ngote, biso souffrir na madame, a uta pa Karine ya kana 24. To fanda kani wana ba discuter biso to sala bien. Na nga kote lote loko ngai. Na humiliation c'est lekina internet na kote lote. Nga na hotel la batu balo ba kombo na yote botika ya sali ninga aboko changa kipoto ne kosa kipoto na nge kosinga sare kosinga siko. Oh, mais c'est quoi ça? You go humilier ba tout peut-être vous va falloir amuta kufite bo se ba ba vie na bino cha bino ba lobela bino et ça la yo bien. Ça reste ça bien pour ba vino na YouTube. Et ça la bien. Pour biso swana na ba gloria na ba mic na ba nani. Mutatika la ko boma mutute, mutatika ko sala mutu mabete pe mutakangi yo ke ndoki pa zate. Ozo profiter ben yo komelenga aso ko na code sanga yo de senga na code sa groupe. Na code si au groupe. Olfinga ki na opete, obabe mabe ya mutute. Et ça ba les autres ça arrive lo baka. Ya gabi ba la tsaka nkolo ya Diana. Ya gabi boma ki mutu. Ya gabi sala ka émission. C'est celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Tous ça nous à l'aise de comme tout se justifier pourquoi on le va pour la nine. Au ganga pour la nine. On le va pour la nine. Arrêtez un peu. Tu as vu que besoin de intérêt na bino ya ba YouTube, nous ça cha bino ka, va profiter na bino. Ya, Sarah. Yo le ba tozo côté là, otika pour lingana mutu te.
Ni nango. To de l'Angelica bien, to vanda bien. Oko intimider mutu te parce que ngala lingara susu ma babes oyote. Les autres temps ba komba ba tu sema te ba biso Angelica to yebi valeur na ye. Peut-être yo ba valeur Angelica te parce que bokomo luka ba mbonga ko ya mbonga YouTube. Les autres kumisa Karine, yo kumisa Karine wana. Yo lingaka Karine. Karine yo finga Karine ba sanité. Sabino na Karine internet bo yebi ke bo voler te mo kumisa Karine. Quoi dora Karine pour batala kabino pour ba chaîne abino mataka sans Karine bo évoluer te. Pour ça, même si tout ça, la émission posée pour évoluer, tout ça, nous en forme. Mais arrêtez un peu. Pour nani ni bongo. Na kati ya groupe tout ça na batu nyonso bayoka na raté. Ceux qui tozali na ba intimité amitié ma ba problème. Mais na kati ya groupe na Grâce Tembo azali, Yvette azali, Karine azali, ngana azali, batu belé baza bayoka na bango te mais jamais oki batu ba swani na groupe abi ke toza na mamu ya matanga. To comprendre que to linga na biso. Malgré ba problème to linga na biso mais yo sara ko matela mutu nyonso teke o le kana te vendre finga mo we yo no finge bembe o azaki message na batu belé o asunga batu belé o batu belé ba bima batu to zami ba moi mike na ba moi 100 francs na 200 francs na ye. Muta ko cha ekuluza za te parce que ba ko loba noka parce que ezalaki fallait loba makaka bongo. Il fallait le bamakaka bongo parce que eza bongo parce que na tanga suka awa yo muto ta reçoit est-ce que ceux qui te ba par exemple obi ke Fivette mayamba pas obela Fivette azobela makasi ceux qui fait du problème mais bani yo sous Sara mais bon se garder na parce que bon soit na trop il peut bon soit na boye baté kaka ba $1000 ba YouTube ozo so ba $2000 ba $3000 ba $1000 ba YouTube les sala bino boy ça qui yango sala bino boy biso simo ba mbongo samba to za ba kolo chaîne. To réunion internet ça to ça ba kolo chaîne to sala ba succès ça to ça ba kolo chaîne to so nga makamusko sima to so nga no ki leke chitro ki Kevin na nous te ki jeune producteur te ça ko ntibé ba tout jamais bino na génération bo bimia bo baby si YouTube parce que to ça ba délire na biso na biso ezalaka ta boité ba tanga komo no parce que ozalaki na tango sur temps bo discuter ça net ya Gabi na Diana et bimaki komo na Gabi bomaki mutu te ya Gabi finga ki bembe te iso bo kangisa bo so famille pe kangiso kasi na ndingo e mile bembe na so ya finga famille na bino yo finga famille ya batuti yo baby sara fali famille ya fali pour bana ye bien ngote yo finga ba famille ya batu na lesa mon internet ote ya j'ai des commis problème nga vana erza na fruit d'ici mama Grâce et bimia ba Angelica to ça na matière trop bimisela yo mais c'est pas sous soi disant muta somi bo asali matière on tire le bini to comprendre que YouTube ça n'onga lokuta jamais tout sauf ça au col déborder te au col bebele te au col exagérer te parce que nga que tu muna défendre qui la vidéo tout les na réseaux sociaux so ko tala YouTube muta memelo message wa c'est ka kosa kiyo parce que ngam na baki botika Sara asale loko te boso Sara sko mutakufa kisko to ngoto benga na Angelica na matanga po Sara kufi to lobaki ya moti to ngam na côté la cute na lobaki ote oko changa lo leso yo les gars qui poto na nga fait quoi na kinda poto moi je suis européen moi je suis français moi je suis belge moi je suis comment toi attention Sara t'es qui toi hein oh yobi passion yo biso yoki yobi passion Joël Choua yoki yobi passion Grâce Tembo yoki yobi passion anini ba yoki malgré ba makambo eleka intérieur yobi passe ba Cynthia Wado ba yoki pona Angelica wana pona nini ba récite ba ninga na biso nyonso internet to sepela lango bongo so malheur e photo le to yoka pasi mais yoko exagérer tant oya koloba moningo finga bato loba ke boye ba hypocrite biso tout ça ba hypocrite parce que to finga naka to loba mabe mais tango ba cheyo lisapi il faut garder silence parce que lisapi ba cheyo parce que na ta suka bo swana ki bo finga ki ba bêtise ba insanité bo loba ki ba ta loba te pona nini Sara les autres côté la yo finga Karine
Sara yo mutu nyo fingi na internet. Te Karine ko mutu malamu pa na yo. Yo kasi Karine olingo ko lekanga. Yo kasi Karine okozi na zana ko linga yo Sara ko lekanga. Oko miso bikosa azawanat. Ako lingo jamais ko lekanga, ako linga leke chuna Ata za ba distance za musika sa makamne, ako lingo jamais ko lekanga. Oh. So boza mamna bino ba spiritualité na bino, ba biso bo kozi to ba na nzambe to sambela katoliki banzela ba kisi te banzela ba ngate to sambela ka mama Marie to ni grâce à mokonzi to sa ba prière na biso zamba ba protéger biso. Boza na muto ko intimider te, boza na muto boko bangisa te na kati ya réseaux sociaux oyo. Parce que commis de trop. Biso to sa mamna biso na YouTube oyo, batu bazali na ba problème te. To sala mutu mabe na réseaux sociaux te. Boko intimider pe mutu te. Mais faut arrêter. Il faut arrêter. Baloba te pona nini? Ba condamner parce que yo mutu komune bimi, fait comme e makaya yo. Parce que ba tout ozo so na bango ba problème ezo komela bango. Siko ba koloba nini? Biso ni to ko défendre non to tika ba ko se la saka makambo za makambo yaka. Pourtant ngashika ndo bota kuna mutu pa yeba kina ete. Maloba to loba boye ba contre maloba na bino loba ba internet. Na yebi yango te. Oh. Non, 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 non. Bon, moi, moi, il est déjà confiné. Ato fingi, attaquez pas Satan, attaquez pas Nzambe. Bon, il salani. Bon, il y a des savants qui n'est pas Nzambe. Bon, il y a des savants qui n'est pas Nzambe de Konanga. Tout ça, Moussalako. Tout ce qui va fertilité, moi, ils ont ça sur internet, ils ont maïna makila. Hein? Comment on a Ronald Yanga depuis Lyon. Moi, je suis européen, moi. Attention. Pour te rendre mon soabi, no, bon manga. Bon, les sangambe, n'a pas le gâteau, or, mega goûtou, et pour l'andaye. Bon, qui a vous me ravange, n'a pas mais qui a la génération, la génération. Parce que, n'a pas prier, n'a pas prier, n'a pas prier, n'a pas famille, n'a pas prier, n'a pas. Bon, vous pouvez tirer dans internet ou quoi? Hein? Baloba te po ani ngobe sa raison bomi komi zoa biso tant to ko zo na internet oyo to sala mama nene na bité soki bomi ko placer bino ba fille ya sango ya satan ya to ya nini bo singa YouTube merci na ba mille to lega ni ba fina ba garsto mona bino bino to kanga na internet ba kamala no banani ba ninga na bino banani na YouTube bo tanga na école nini bo kenda na boîte nini bo tanga na ba fina ba nzela nini ba kela sa boîte ni ba boka bino. Pour vous faire chier dans YouTube ou quoi? Angélique a coupé Zaki madame. Juste au lieu de bon pour y avoir côté qui n'a délire internet. Ce qui a côté qui n'a délire internet, c'est peut-être à garder respect naïe. Pour comment on s'accale naïe parce qu'à côté qui n'a délire na bino. Pas tout n'y a sur la carte à groupe wana. Parce que bah monsieur bah il peut Angélique te. Aussi va vendre naïe mais on contribue tant que va monique presse à ligne. À côté qui n'a pas délire na biso. Mais on mate la tina zolo to chamu tu ba nzete te so ba neni ni jamais o chape leke tu poto no sara intimider ngatenga le wa intimider ngate jamais ngaza mwana nzambe na mwana mama Maria de l'autre côté ngaza ki ona matanga na to défendre comme na zo côté là zo ba ke botika elle a fait quoi mutu mutakufi na makamne mutu nzamba benga ngena ba ndenge na ye. Vous intimider tout vous sala ba te lo côté na YouTube oyo mutu wa sala vie na ye mutu to sala makamu na ye vous arrêter surtout yeba ki fallait à madame wana surtout yeba ki fallait à madame wana surtout yeba ki fallait à mutu wana to yeba ki valeur na ye. Moutou ba kundi était au bani da ko créer ba problème. Ngardu pour éviter, nga le groupe depuis cannabis na longolete parce que ce que longolé peut créer ba problème. Moutou tout a ces là qui n'a été sara na kata groupe WhatsApp. Moutou tout a ligné ko na groupe WhatsApp te. Mais nga na défendre oti suka.
Ngana défendre oti suka. Abi Sarah, asali nini. Mais pèse-toi ma sœur. Calme-toi. Mutu ozo côté la bateau. Yo si bateau ozo côté ba kolingo ko lekanga. Pour ko linga yo ale ko lekanga, Sarah. Moi je suis connu hein. Ngana yebani. Likambo yela ngana mbina tonzo bato ba ko telema. Azo finga daba ba négliger makambo na YouTube. Pour ça paramètre na bino ba nzela ne bo sa mam na bino. E bene tente boya ba fan club. So mo ba passe na ba glodi dia suka. Na ba Tracy Mbelenga pro. To moni ba passe na YouTube. To za humilier, to mata ba moto, to kina ba bandal. Bino bo sala wapi. To souffrir na YouTube na biso. Bokomi ko ya, bokomi ko zwa mbonga YouTube mais c'est YouTube mi ko faire faciliter la mutu nyonso mi ko manquer ba to poto na ngai comme so bino. Ya bo pesa nga ba fatigue bozo lembisa nga bokoka nga te. Au nom de Jésus na bino nyonso. Bokoka nga leke chute. Oh, bokoka nga te. Ata Karine ozo komisa Karine na akolinga o jamais kolekanga. Akotika ko pesa o confiance jamais kolekanga. Na ba nene ya ba kolinga o jamais kolekanga. Ata ba poster yo ba kolinga o jamais. Po emilia mutu nyonso finga mutu nyonso. Na yebi yango te. Na kati ya groupe wana batu nyonso za ba kamada Angelica te, mais ba continue na groupe pona ko rendre hommage. Au monio supérieur, au telemi, au goloba, au finga batu, au salabatu boye, au loba boye ba côté lio. Ba problème na bina bo soana na ba te. C'est bon tika mamba bo soana parce que bo soana na pour bo so ba mbona na ba YouTube. Na yebi yango te. Soki bo kufi awe belé. Bo tika ba chaîne YouTube kufi ba pauvre hein. Bo ko la pauvre, bo ye ba famille na bino. Bo ko la pauvre. Botika molimo muninge pe mana kimia. Botika molimo Angelique pe mana kimia. Sarah. Ozana muta ko kanga te, ozabe na muta ko intimider te. Ata bakangi lelo le ba mutu lobi muta ko bimalo parce que muta fingi muta zate, muta sele gire public ate parce que batu nyonso na ta l'état ba maka ofuta mbongo. Ne yo fallait kangisa ka yo, no bimaka ça veut dire que obimaka pe ka eleka ka pe kaka. Yo asko kanga ko mani. Balo bate pour la nini. Balo bate pour la nini. Biso de côté lion na internet, botika ça et l'autre botika e. Arrêtez un peu de timider les gens. Arrêtez un peu. Na comprends que pour tout le monde soit bino nga kutu boko lekate. Ma Marie ana liboso nanga. O leki bo échapper na droite Yesu na kati benzame kuna Joseph kuna Moïse. Oyebe kanga mi o lekate. O lekate. Nga Sarah lui m'a bête pour n'angeza problème té. Parce que bato ba ke nga leke chumu na côté la ke alors m'a bête pour nanga. Alors m'a bête pour nanga té je m'en fous. Nga na temika ba ntifale par rapport ya matanga muta kufi parce que ba so ba valeur Angelica té. Biso to soufa na Angelica wana. Nga na yesine Sarah atika asa la vie na ya sa mission na arrêter na mamu ya Angelica pour kufi déjà ba ko samba na. Otika batu. Otika batu. On se défend à matanga na sens ni. Oh, so souffrir hein, on souffrir na YouTube hein. Maman zo mona pas comédien le azaki médecin hein. Aïda ba te be ba 100 francs to lien. Boyebi sera madame Angelica te. To zo benga to zo yoka boye to zo ka pasi. Ba biso to moni ke Angelica continue à délire trop mal ko kamwa. Oh, akobi boye pour na nini. Ezo le kila biso. Tu bien appelle YouTube. Pète YouTube. Otika bongo. Ngana ofinga Sarate. N'a ko yebisa ende. Ngana fingi Sarate. N'a ko faire ce que ko expliquer Sarah. Ngana finga leke tuna fingi Sarate. Nende ko yebisa yo. Arrêtez. Kolobate leke tu poto nous intimider. Poto na ngesa eloko te Sarah. Ngana mwana Nzambe. Pourquoi n'a vu que ça mutu mabete mabe comme langate inshallah. To respecter ba we. Ko ngo se défendre te pour mutu mora tio poito mutu mora lui pour na yo mutu côté li cause non arrêtez. Ko ta ba émission so ngana côté la kiot. C'est bo tika kombo Sarah salini.
nga côté la cute na défenda cute ako la pele ke tu poto ne poto ngego il ça na poto ngego c'est quoi ça na ni mundela yebinga maboko na ngeza ya maison Schengen ma nzoto na ngeza na Tour Eiffel hein biso ba mto sali na internet no sali ngale ke tu na kina poto oui bozo nga papi mo internet na ke poto na zongi 2 fois Paris 2 fois Bruxelles ba te ba rêver yango ba teka ba mpango ba kine ba poto ba kota ba jeune prière ba kine ba poto to zamba ba pombo na po ina kumisa été et soit kabino poto na nga t'es une fille jalouse je pense t'es jalouse comme il faut nga peut-être ba conseil faut bon mambo pour YouTube on sait jamais dans la vie oh fumulanga mbanga lo bake les que tu poto ne ko sa yote ngana lobi Sarah ça veut dire que tika comme mizwa oza nani Sarah batanga ba fille ba bouger na kata mokili ba leka na kata circulation ba mataka talon ça ozaka hein mais c'est quoi ça yo asir Karine azana kinyo te ma pembe na Karine yo ko pusana yo ko zwa taxe le ko kubisa Karine ko sema betika ça la foyer na ya sa na ye le ngona ba bêtise oyo douleur yo yazo yo ka pona Angelica yo yebi angote soko za amateur ya koyoka parce que ba swana ba bunda ba sa mambi belé ya dégâts au passé ça la biso ba lekechi au poto yeba ke à travers Karine to souffra na ye biso to kamo poani ya kota ba délai tia yo kufa lelo na pasa ko bota boko intimider ba tout nga alobi na nga mabete etali ngai te nga yo ba mabe ya saka alobi na nga te na zo defane ba masadike mowe inde parce que bato ba nga na côté la kiye nga na côté la kiye na ba direct na bibo tiko stressé sara sali bino loko te nga leke tu na côté la kiye oh ponga na tsika la nga beze na tsika ba problème on a rien ka koloba les que tu peux te kosa ote kosinga sara sala skolo ko sala e kosinga siko e kosinga yi e kosinga penza on te intimider mon internet à zati je m'arrête là tout ça la organisation matanga to la mudu pas même une semaine ba problème e bandi pona nini pas mais une semaine ba problème et bandi boya qui na ba attaque boya qui na ba problème na bino déjà depuis kala po boyo luka problème ou comment oh ah mama ngaza confirme to ko so Sarah na Karine parce que Sarah ko lingana pe Karine ko le kangate oh ya alingana ngaka be alingana nga ye uti ko cha Sarah en première place le ko so ki ange adorable so ki le ko nyani moko bo arrêtez un peu bino bo tsana ba erreur arrêtez un peu abotika batu botika batu oh Tabatu, ba souffler ba YouTube, so monde ba to ko ba humilier, ba kombo ebema ba replacer ebeba pour la makam oyo. Oh. Ba no fingo tongo midi pour ka bêtise famille zo mona mezo mona siko Angelica de la kufi, ba femme ba tezo banga ebele. Oh. Oh. Nous c'est la baisse pour YouTube ko tila bino mbongo, mais biso ba le restaurant ka passe. Tozoyoka pasi ya Angelica Madelena. Tozoyoka pasi ya Angelica atiki biso akufi. Tozoyoka pasi. Pasi otana mabela zoyoka yo yebite. Pasi osita wadona musika zoyoka yo yebite. Pasi ngana zoyoka nana yebi yango. N'importe quoi. Oh. Angi vertige na lali. ngata bo finginga bino bato bele bo finga bato ba sentiment bo kumisaka Angelica Madelena ah madame ouais
combien de fois madame asala o akosala pe ya malonga bokumisaka combien de fois ah loko kuma po Sarah on boko la pe Sarah nga la temi ka anti valeur ki akofinga mu wait akofinga bembete c'est pas bien c'est ça ya on ngale ke tuna telemi na ko finga Sarah te na ko yebisa ende vérité na finga Sarah pour nani Sarah problème na ngate na problème Sarah te parce que to sola rani na WhatsApp na problème Sarah te na fingi epeta na lobinde faut arrêter quoi oh. Ah bino ta songi bo bikoma koma no botika ba songi bo panzaka batu bino ko panzaka ba yutu tale ba mo okufa bino ba fani bo panzaka batu bo ko ba mabe bo chato ba erreur ba ito ina na to boma na ba bino o zo panzaka batu ko ba problème dama ko juger bino o bo bana ba TV na bino bo lo ndela makamba bana mike bo lukila so ba problème bo kuma o kite o moni te ba bino ba te ba zana ka te na ba réseaux sociaux o boya a ko lukia to ba problème poto beba na kato sona parce que le Angelica kufi po ye bo so ndaki mutu muso siko boni ko lukia rat ba problème ko cha wa tukana ba ranking to ye banit ah bo tika ngala vanda ah chani rat bon na lembi ba betizo oh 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 ba fani boya ka kubumaka bato non tant man ajira do sa bezi ba makamnete bo pekisa ka ete poani tant ça ka zo finga ko bo pekisa ete poani tant ma bezo se bozo tant liwe zo ya a ezo ba mkolo te ba ngunga te za ka pa oh là là oh muta tangi komba Sarah azate to pesika conseil to lobby oh ntoko intimide na mutu azate mutu banga mutu azate mutu pa fingi Sarah azate mutu pa ngape Sarah mabe na nga azate na lobby ka vérité po e pa ningi sikuna leke chuke bana poto na poto na ngesa nini des fois Paris c'est pas donné tout moi je suis européen moi oh là là je suis européen moi je suis européen immigrant, on dit quoi, immigré, français, immigration, c'est immigré, ils me connaissent, moi, attention vous. Oh là là. Mouta sali pe ma be azate. Mouta emilie pas azate, zote blaka bantivale mambiye bembe. Ba kota rane na ba problème na ba ngala ke tuna ki parangote parce que dans un niveau ba te belé te internet. Je dans un niveau na bangote. Ah, moi je suis patron, moi je suis les ketchup, moi je suis un télo, moi je suis belé belé dans la catégorie, je suis européen, moi je suis belge, je suis français. Ah, arrêtez. Toli l'Angela, toli l'Angelica. Ah. Vous voulez continuer pour l'Angelica, bah il bien temps. Et vous allez continuer pour l'Angelica, bah il bien temps moukete. Ah. Naki olala. Biso to lela ba gel shoto lela Angelica to yebi pasi Angelica Madelena to yebi pasi na ye oh to yebi pasi Angelica Madelena to yebi pasi ya Angelica moto akufi oh to yebi pasi na ye oh tu intimider bato wo tiko lo mambo lo ba we oh wa biso zo bo ko sa ba ngape na fingi na ngayete ngape na fina lobi kaka oh oh j'ai lu ko kitika nga za ba vertige na kati oh no yebi pasi ba dozo yo kate po na likamu oyo oyebi pasi tozo yo kate oyebi pasi tozo yo kate biso leke chuto oyebi te malgré ba défaut ne ça la passe to kati ba bon moment
Zoye basuju to bakanga Karine to kena nini chez Flore Kolia to seka to lela ba to tanga biso to lela to ka pasi na e. To ka pasi na e. Le bokom ko loba bozo sa ba direct bozo sa ba terre la bino. Obuna ngo bien. Nango sepela na malera muninga. Nana ngo sepela lango. Mutakufi to ando loba. Ata zaki mabena e. Mutuneza so akufi lo bolambu ne muna na kaka. Nanga ko linga. O ata safale to lia to sepela la e. Na ko linga malera batu. Da ko linga yango. Na ko linga yango. Na ko linga yango. Bata to finga za ba essentiel bata lo kuta. Ba vrai bata ba ofinga na bango te. Mta to finga mto mo ba longa ofinga ni wana te. Pona mona koma. Mto ofinga na yo wana te. Na ofinga wana. Yesu sunga. Jésus. Aqui o Lara. É o moco. Pema. Zambe. Jalitika pasi Angelica Labiso. Tika. Soto yebi douleur, to yebi pasi kozanga moto bozakita musika bozo mona de loza susute tika ya c'est la pasi ya la pasi Poani babonner na bino nyos to lobaka il est comme malonga tozo kubisa tozo adorer. Oh Jésus, sunga kaka. Sunga, merci Seigneur, sunga. Bo bavandi ki wa lobate po bayebi douleur. Bato bavandi ki bazangi ba problème Angelica te po bakangi minoko na bango po bayebi. Atiti na matanga ezabi ba problème so loba ba te choka ba po ali obiso za mo sensia ko lobate. Et certification na yo ka fo yo finga yo loba po la nini. Ojo loba.